à l'espace il y a 21 jours oyo touti ko sala déclaration na biso discours ya lelo to déclaration na biso ya lelo to yei ko la kisa ete to landaki le 13 décembre. C'est ça, non? Oyo, Ndekonabiso, M. Félix Tshilombo, Aouti Kosala, pour adresser un message à la nation, à la population. Mais message naïe, Oyo, étirez biso attention. Oye ningisi monde mobimba. Bino pe lokola. Mekati na bino ebele balandakate. Batu ebele balobi. Na message na ye alobi eloko mokote. Me biso baye ya politique. Tozwa ki eloko. Mpe eloko ya mutuya. Oyo, M. Félix Tshilombo. Publiquement. Ezali mbala ya yambo. Aye kundima ete. Uta akota na bokonzi. Bila na ye. Ezali échec total. Pe alakisi. Échec esike uti. Échec uti. Na yambalobi. Na ba point oye ezali sensible ya population. La qui c'était nazali conscient population azali kolé la mai ezalité ala qui c'était bazwaka lokirikité otozali ko benga courant aye ko la qui c'était santé ezali pas si pona ba congolais pe aye ko la qui c'était transport ezali pas si koleka akei mosika. A mon ici était même gratuité y enseignement oyo azwa ki abeta kimbela na mikolele ki esali ata eloko mokote yango to lobi ete ba point oyo lakisi esali ba point sensible na programme ya président de la république tango ye kwa vuwe ke na sali échec. Nabanzela ewana akei mosika yeko lakiseke makamwango oyo ngai nazwi le échec na monete quelque part bazali kosala ngai nko na ba oyo nazali kokonza na bango gouvernement donc abwaki ki responsabilité na gouvernement na ye oyo ya premier ministre na ba ministre na ye. On a colombé Bangonde, Batu Bazali ba responsable na échec na ye, parce que coordination ezalité. Et Bazali, un peu na faible moyen ya ko contrôler baction na ye ezalité. Cela veut dire à Bwaki échec wana na gouvernement. Mais à Bosana qui était article 79 de la Constitution et Pessi Enzela ya ko convoqué le Conseil des ministres, ya ko présidé Conseil des ministres, yende encore le Conseil des ministres, azali na droit ya ko bwaka mbela na batu mususu te, mais ye moko azali responsable. Il y a échec oyo a outi ko la ke ça. Mpe M. Félix Tshilombo akei mo musika mpona kufunda justice ba magistrat. Ke bazali ko sala eloko moko te. Mais article 82 ya constitution et pesiye ndingisa ya ko nomme mpe ko tomula
ba magistrat mpe ko révoquer bango soki le magistrat azali ko sala mabe yende mutazali re responsable et soki ya sala monaki ke bazali ko sala mabe et sengela sala ni et sengela longola ba mais azali ko longola bango te ya vandimien felici lomo abosa na kiete azali ko exercer un mandat azali na kati na mandat. Mais tout le monde a dit qu'on passe à ma promesse, un peu ma projet. Alors que pour ça, il y a un mandat il y a 5 ans. Article qui a été dit, mais tant que nous sommes là, il y a un mandat qui passe à ma promesse. Il y a un mandat qui a un engagement, il y a un mandat qui a un projet. Ma projet wana un mandat qui a surprise ya makasi obisoto monaki Felici Tshilombo aye kolobete azali prêt pour na kosalisa maponami na 2023 na lobia wake atikale na mbula boni mbula mo alors abosanete azali kondimasa lisa maponami mais na kati na maponami wana yende akotisi ba conflit conflit ya yambo ya akotisi na makambo etali seni ye Felici Tshilombo na biso bo opposa boyoka de ezali alors que maponami va sa esalama esengli biso na yeto sala nini toyo toyokana me ya boy toyo toyokana Felici Tshilombo Abosani ete à l'est du pays Bitumba Ezali. Et Bitumba est à l'est du pays, il y a Kimbano. Il y a kotia état de siège. Kuna mboka Ezali gouverneur na ba militaire. Ba militaire ne batwa Ezali ko kamamboka. Mais est-ce que ba militaire bazako ko kamamboka? Okoko sali sous élection? Non. Crise Moussou Felici Tshilombo aye libiso oto benja wa bombe atomique yemoko la ki sete na manda na ya saline na ayishu atangi ba point sensible ou ya ayishuwe mai ezalite courant ezalite santé ezalé passi gratuité enseignement ezalite transport ezalé passi mais boni boni population eza konyo comme na vie sociale ya lobiete akusalisa maponami. Batabaza ko liate, batabaza ko tamla malamu te, bitume kote na kati ya mboka. Ako sa sa election? Non. Election wana ko kende? Non. Na news oyo tulakisi ete. Na mikolele ki asala ki rencontre moko. Tomi bale. Ayeba ki ke crise ezali. Solution ezali susute et pas yako ken ezali susute. Akei ko benga ba mumpe na ba protestant. Kokutana na bango mpote asolo na bango. Kokutana wana Felici Tshilombo alobinin na mumpa ba mumpe na ba protestant. Oyo bino population boye bina no eloko moko te. Nini ele kaki? Na bokutani ya Monsieur Felici Tshilombo na ba bumpe basango na ba protestant makamu nini elekaki bola na ngai malamu makamu elekaki tenga kutani na bango alakisi ete nazali na kokoso nazako reconnaître que crise ezali mpato kene maponami ekomi difficile na délai oyo ba pesi biso na constitution. Mais nous sommes dans le monde et nous sommes encore. Vous allez sangaï. D'abord, vous allez sur ma camouille à sénité ou vous allez contester Kadima. Mais nous sommes dans le monde. Le col à vous allez battre à Milimo. Vous kende. Vous convaincre la population. Vous convaincre la classe politique. Oyo basala ka politique
Kengai, Félix Tulombo, Nazan Anzela Moussouzouté, Nazan Aposa, Tokene na dialogue. Mais dialogue ya toko kende, binobo sunga ngai. Ngai, na kumba transition, na dirige transition. Mais binobo mumpe, na ba protestant, na pesi bino cadeau. Cadeau na pesi bino. Bino ndebo zara ba médiateur, na dialogue eko sala malobi, o ngai na ko convoqué. Wana mission, oyo apesi, na ba mumpe, na ba protestant. Mission yami balé, oya pesi na ba protestant, na ba sango, ba convaincre la communauté internationale, oyo azako sala makelele ete, yo monsieur Tulombo, prolongation yabe élection ezalite, il faut be élection esalama, na délai constitutionnel, na 2023. Bino ba mumpe, na ba protestant, bo kede ko convaincre la communauté internationale wana. Mpwete, bayo kilangai mawa. Election esalama odela. Ya mibeko ya... Ya mboka. Ya date oyo prévu. Cela veut dire, election esalama hors de l'éco. Constitutionnel. Ya 2023. Pwe ya miset. Oyo mission Félix Tshilombo apesi na ba protestant na ba senko. Ba mumpe. Alobi, bo kende, bo convaincre, classe politique, oyo, ezako bo ya kadima, bandima kadi? Kadima. Pote, nama pone maya koya, na mikole koya, kadima, akumba ya? Yango. Alors que, ba mumpe, na ba protestant, ba yebi bien, que, Félix Tshilombo, fait partie, prenant au conflit. Donc, na ye na biso, biso banso, tozali na kati na ko. Mon côté, kati na biso, to kati na ye, azwa meko, yako désigné médiateur, to a convoqué dia. Ce qui a convoqué, ngai luye na ko kinete. Ce qui luye a convoqué, ye pe akoya. Po biso banso, tozali na kati ya ko, ya conflit. Yango, biso tolobi, tous allés tout à fait diablé d'accord na makamete li dia dialogue mais il faut médiateur aza azala mais médiateur wana ya ponate biso peto ponate tous allés kana médiateur na makamete li dialogue dialogue pe mususute dialogue ici de l'accord cadre d'Addis Abeba dialogue wana ezana médiateur na ye comme na communauté internationale yende mutawa ya kokumba dialogue. Mpote hache abiso autour d'une table pote résoudre problème oyo. Soki ba sango na ba protestant ba koti na makambo oyo bandimi mbela ya Félix ndenga benyi bango ba komi ba médiateur te me ba komi ba tu ya parti na ba koti na kati ya union sacré. Alors lokola ba komi ba mami union sacré biso toko boya ba soki ba mumpe tozana posa na bango, pasa baza ba tata ya milimo. Tozana posa na bango, tukoki pe po pesa bango nzela, po bakumba dialogue. Me baza la désigné na Félix Tshilombo. Baza la désigné na biso banso ba politicien, to vande autour d'une table, to désigné bango, bakumbi dialogue, ndenge, esalamaka na période ya conférence nationale sur... Mais un individu, akoko pesa bango musalate, bote bakumba dia. Soki ba yena nzela wana biso tokobo? Tokobo ya. Yango. Kokoso oyo ba mumpe bakozwa lobi. Soki bandimi bakokoma lokola kadima. Lobi bakadima. Bango basango ba contesta kiye. Biso pe ba ya politique toza ko contester bango kino mokolo ya. Alors soki basango ba komna nzela wana, cela veut dire biso na bango boyoko ne kozala. Me basango ba ya bote. Na ba protestant na likamboyo. To mono ki yango na bambule leki na 2016. To mono ki contestation e kotoki. Na kati crise e kotoki na makametali belection. Alors, tu as dit comment on a eloconine.
Monsieur Kabila, abenda kabasango ewana, bakene na palais de la nation, apese bango mission. Bino basango, bokende, bosali sa dialogue. Mais dialogue wana zale pa yena bino. Mais bino bo zale pa médiateur. Basango pe bandima kinzele wana. Tango ba memi dialogue ewana. Boye bi esuka kinenge nini? Dialogue esuka kina crise musu? Mususu. Biso baye ya politique. Baye ya opposition, ya solo, tokoto kina dialogue wana te. Dialogue wana, Kabila a recruté Batunaye, après c'est pas Yabasango, Bakumba dialogue. A la fin du dialogue, crise est bon en aki. Crise est kotoki, na kati na mboka na biso. Crise wana, yango et memaki, ma ponami. Et ça la mama, ma bé. Crise wana, yango moyari komuna, kaka Kabila wana, azako nomme un président de la République. Tu azako ta la lissouse de l'élection te, mais Kabila yemoko, azako nomme président de la République. Basango pe, oyo, bandimaki, basali sa dialogue, tomono ki, complication, et kote ki vikatina. Bango, le résultat de l'élection, et bimaki miba, moko résultat, oyo Kabila. Pasaki, a nommé Félix Tshilombo, résultat moussousou, basango, avec 40 000 observateurs, baye pour l'obéité, moutou a légué na l'élection, wana komine Martin Fayulu. Félix Tshilombo, a bimaki 3e, a joué 15 pour ça. Vous avez comment est-ce que vous avez fait ça? Namboka na biso. Yango toza ko tira attention na ba mumpe, na ba protestant. Bokeba na nzera oyo. Oyo komema biso na crise mususu, oyo mboke komi lelo na kao. Mboke komi na pasi, mboke koti na difficulté. Na yango tomoni lobby oyo kuna. Tolandi Rwanda na Uganda epai bavanda na mboka na bango basi ba infiltré biso uta epoko ya afdel tozala kiawa na lakisaki bino makambo wana ke mboka na biso ezali infiltré na ba Rwanda na ba Uganda ba infiltré biso na politique na ba oya politique ba Rwanda ba koti ebele awa ba infiltré biso na nzela ya armée ya service de sécurité ne sika ba Rwanda ba vandi oyo nyoto za ko sala soko che kwa na munoko na pembeni Rwanda za lipe pembeni nyoso e komi ya Rwanda aza ko sala betidi na ye suka nango e komi ba Rwanda ba vandi libiso mais curieusement na kati na nzela oyo ba traître pe ba bazali bande kona biso ya ba congolais oyo bazali na bazalaki na gouvernement ya Kabila lelo bazana gouvernement ya Félix Tshilombo et surtout bandeko yo ya est du pays o bazaka na kati ya union sacrée na kati ya gouvernement monsieur Tshisekedi Tshilombo bandeko na biso wana oyo bauta est du pays bazana kati ya gouvernement na ye basangana na Tshilombo bakei ko livrer encore bandeko na biso ya Congo na maboko ya ba Rwanda na ba Uganda ba bengi si ba oyo ba tikala na Rwanda na Uganda ba yali susu na ko lelo ba ye na ba troupe na bango ba vani na Congo ba zako konza Congo Félix Tshilombo ata i azako lobate kaka ba Rwanda wanda ne batu obo zako yoka ba se transforme na ba ADF nalu bazali ko massacrer ba congolais bazali ko bomba ba congolais bazali ko passer ba congolais lokola ba nyama biso to ndimba bango yango union des républicains et alliés to lobby boy a partir ya lelo ba Rwanda wana ba Uganda wana ba Burundi ba yaki pe lobby na ba koti na Congo il faut bango nyoso basala bazonzela bake bazombe pa ina bazala posa na bango adamu tete na yango etumboyo tozali na yango ezali etuma munene bakongole bolala te mboka esekei bangunya basi bakoti la biso na kati ya mboka baza kotamusa Kongo na lulenge na bango tozali na kati na pasi oyo Kongo mwaye etamula malamu ezali te yango mwa resume muke oyo
Toyo pola kisabino lelo to sukibe wana. Tombe kali sisi maboko. Soki mokule zali na zele wana. Et persibison zela po solution ezwama. Ezala lisusu ya manduki te me ba congolais ba vanda autour d'une table pour te mettre fin na crise oyo to zali na yango. Banani ba commettre fin na crise oyo. Na crise oyo tozali na union sacrée ya monsieur Félix Tshilombo ndenge tout kolobawa na ba M23 na ye na société ba société civile na ye oyo bozako yo bazako chama kelela wa bazako soutenir ye bango boss bazali sima na ye chef na bango chef de file na bango comme on est monsieur Félix Tshilombo ba oyo ba ko commettre fin ba ko kosilisa crise oyo tozana ngou lelo. Batu ya mibale oyo bakovanda na dialogue ezali bloc patriotique esika wapi famille politique ya monsieur Kabila bazali o bazali kobenga FCC mpe ba Martin Fayulu ba ye wana to benga bango bloc patriotique bango pe bazali na société civile na bango. Batu ya misatu oyo bakokovanda autour d'une table ezali union des républicains et alliés avec chef de file na bango Norbert Lo. Na kati na biso pe toza na société civile na bi na biso. Groupe ya mine oyo toza kobenga ba groupe armé congolais o bazali à l'est du pays na na nord Katanga esika bozali koyoka bitumba ezali na axe ya Kalemi Mitwaba nde Nyunzu esika ba rebelle bazali ba congolais pe bazana kati wana toza na besoin ete tovana na bango autour d'une table mpoete to silisa conflit oyo toza na yango Congo ezwa nzela ete akor cadre e pesi biso hors du jour na yango hors du jour na yango elobi esengeli tovanda autour d'une table mpoete totala makamo ya armée armée na biso oyo ezali infiltré esengeli ba oyo nyonso bapaya oyo baza na kati armée ba bima bake armée congolaise etikala kaka ya bako na parti est ya mboka esika bitumba soki bitumba wane vandi ekobengana ba oyo baza ko constitution oyo ba province esengeli totala ndenge nini tokoko tya yango toke ni na transition. Point. Sixième point. Eli Nikola Maboye. Tota la pe makamwetali réconciliation nationale. Tota la makamu ya kimia ya Congo. Mpe tota la makamwetali démocratie. Ndenge nini tokoko tya démocratie po kimia ekota nako. Voilà. Ba point oyo ba pesi biso na lakisi. Banani bakoko kene na dialogue ya corps cadre ba point mini tokoko traité tozana 6 points otokoko traité yangoyo na uti kolakisa awa voilà.